Ships of an alien source are approaching from the sky. Radio contact. Viva, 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 Tshisekedi au national, Félix chef de l'État. Maboko pona bino moko. Na sepeli na doyen, l'air à lobby ke biso ba combattant tokomi kobosa na objectif. IDPS surtout Parlement debout et bosani vraiment objectif nango. Parlement debout na IDPS et banda koro kaka mutu moko Etienne Tshisekedi. Parlement debout ba secrétaire général ba leka ba pongo ba masamba ba mutanda ba banda ko landande parlement debout na idée que lelo bato a parlement debout ba président ba ranger ba koma okende ko vanda na ba salon ya ba cadre langage na bango koma kilo po azosala nanu kopi ya zwa musala bino botikala na se ya nzete ebele mais bozo continuer ko comprendre te na IDPS même Tshisekedi tolinga to beta yao bakenda kosala kopi na bango na bangunza basalaka vraiment kopi Mobutu nomeye. Mais l'air batubaya na banzeta maboka IDPS viva. Viva. Tshisekedi awanga na ba master na e. Alobi ke lokola bino bobo inga pe na boyi. Bobeteli na maboko atasa kufa. Nga bobetanga na permanence wana. Bokatanga pantalon jean. Nakangisi bino ennemi ya 2 semaines. Na ye na lobi bon lokola na lobai makambo ya mabe bolimbisanga na fukami bokongoleli nga mbongo mbala moko bolobi zwa mbongo kendo somba pantalon din. C'est ça l'UDPS. Na minute bozolela makambo ya ba député pe makambo ya ba gouverneur doya uto lobangwa. On a vu batu ya ba influence le soi-disant cadre. Olie batia ba combattant o bakosala candidat député mo ya IDPS olie atia affiche na kisensu kota banga moyo ya juge bon koya kotia affiche na wesa permanence wesa nde ko voter yo mutu abonga kopola te tozwi ba député muke. Nous avons perdu la bataille mais non la guerre. Nous n'avons pas perdu la guerre. Comment? Ce qui est yébike, yéndoza kolo parti. Et bien là, ba konzi na parti. Bazwa ki IDPS netili kelemba. Basi balie, bakomi kolinga li kelemba ekufa. Makambu ya koro boyoka FCC na IDPS na cash. Ngai na okoka na ngo bomba te naloba Panza. makambu wana esalama president atinda kango te soko za mutu akendo yebise na liake pa na ete president tinda na ye mutu te. Na kati ya faction batu bakomi kobeta oyo abeti attaque oyo abeteli défense. Président tinda mutu te. Président gangela Jama Kabundu neti mwana muke. Sabani témoin sur place. Mais tellement mwana ndako asa zokisi basali couverture. Muto ya betaka défense abengi bino na matinée abandi koloba na bino
c'est le président qui avait envoyé. Et ça a été, l'air à le babo besoin ici boye. L'air n'a qu'un dans la cité de l'OIA. C'est là où n'a qu'un qu'on découvrir Makambo. Est-ce que Boutuna Moye Kosangala? Makambo, quand on dit coalition, c'est-à-dire Yoko Zwambandaka, Ogoti Kelanga, province orientale. Yogozala gouverneur, vice Rosala Yangai. Makambo ndenge bomona oyo. Bakenda kosala yango po bango bakoma ba vice président na parlement. Et ça pour l'intérêt parti. Je suis en train de dire na muto akenda ke pa kabundu. Kende koyebisa ye makambo nga nazo lobao. Boko loba toza na pouvoir to loba te. C'était ma redressango les amouqués. La révolution souvent mangeait ses fils. Balobango et pas ba grand batu na science politique. Boke ba bokotika na basa banzeto. Botika liga na histoire. Biso batu tobunda na bakabund. Bango bakomo le kabino na bajip. Manipulation za makasi na kati ya parti. Bato ebele bazui IDPS likelemba bango lokola basi balie likelemba ekufa. Est-ce que kokufa? Na mama yo nazoyebisa yo na Brazzaville l'air na kimaka exil doyen yebi IPADES parti ya Lisuba esalaka o babengi alliance na PCT ya Sassou. Balobi bako kabola ba poste. Lisuba la komi na Bukonzi. Azimbala moko apesi PCT ya Sassou. Ministère ya sport na culture. Apesa yango na 10h. Na 10h15 minutes. PCT ya Sassou sali déclaration et rejeté offre et tati coalition. Na minute makambo coalition na yendo kokata yango IDPS viva viva c'est que ça bongo beta maboko na yango nazolo baboye parlement de bufezongela ndenge nango ezalaka na kala parlement debout ebandaki kosenga o babengi cotisation pa mutu te parlement debout ebandaki kokende kovanda na basalon batu te. Ngai pona lobala mingi naza na 98% na sala na présidence mais yo tomela no bagaz yo tomona na tokima no tobatama na wesa siska continue kobeta ga o balobi 520 giga oko regretter IDPS na minute nazo loba na bino. Soki na yeto banda ko réfléchir okoya kotianga kilo na mpevo Tshisekedi apesa ngai. Vendredi le 19 vendredi oteo wana nazo senga bino tubo rejoindre nga na marche pacifique tozo sala objectif nango eza soutenir le président na politique ya ko déboulonner dictature wala premier objectif. Deuxième objectif ezali protester contre le vote des gouverneurs corrompus. Nazo salango conformément à l'article 26 de la Constitution, et pesi mutu droit ya kosala manifestation ba encadrer. Fou de la démocratie. Déboulonner la dictature au besoin kafati azo sala. Bino nde bokoki ko pousser et comme matérialiser et comme réalité. Ça va été. Tozo bandango vendredi le 19 na 11h. Échangeur du palais du peuple.
tozobanda yango wana le fait tokobanda kosala biloko bongo lere kozwa Kongo mobimba ndenge na Soudan komi fatia kosenga intervention ya libanda pour rétablir la paix. Soki eza bongo beta maboko. Nous devons maintenant, vieux doyen, les tobanda osala ba manifestation na ba raoul tobanda oketuna mutu boyebisanga cadre nini ya parti oyo alobi na RFI mpona makambo eleki batu bakomi na badosie na sama peka na baseve kokende koluka misala balingi batika héritage. Nazoyebisa bino vérité makambo nga nasalaka politique na NT yango nde bomoni nasalaki accident il y a 5 jours passés nalaki likolo ya moto batutinga na beti na se na bu nazwi fracture na lokolo nzamba batelinga 207 tutaki moto na 18e rue soki nabikaki eza po naza na droit chemin na minito biloko na bino ya kokomisa bakadre misusu ya parti lokola baliyau na bakibasa o 520 giga biloko abotika yango lero bozokomisa mutu bongo jamais banomaka informateur na katimini IDPS ndenge eza boza parti evandi na makila IDPS viva lero basalaki makambo ya FCC cash combattant tu ya IDPS place azalaki amonaki neti bamelisie mboto ekotaki batutu te eza boye te me bato bamaîtrise ya bino na matinée politique bayeba bandi kopesa bino baexplication bodosi yango nde nazolinga naloba na bino boye boyeba makambo nazoloba nga nasi na retira na nga confiance na nge pa kabundu nalobi na yo te olandanga le problème ezali soki botali eza elengi mpo na biso bamonako na bacheval na baruberwa boyebi nga naza oyo babengaka international na nimero na ngai ya telefone nakozala na 500 nimero 50 eza ya kini nyonso eza bakombata diaspora bato bazotuna makambo nini oyo tozomona oyo bato boza na kati ya basentima yango nde nazoloba na yo na moma toza mutu moko tapesi mot d'ordre nga na ye koyebiso combattant parlement debout bozongi nsima tro botikeli lelo balutia na bafilimbi tokobeta marche le 19 wana tobandi marche na nombre oyo tokozala oyo akoya marche na bino te bocomprendre ke asa koma mutu abutu po marche eza na motif oyo eza clair soutenir la politique de déboulonner la dictature et protester contre le vote des députés. IDPS viva. Na moment président Fati na lobaka awa tokutanaka na ye na banda koloba na président boye mwana bato mama Marthe président biso baparlementaire debu tokomi babroueti na yo omemeli babri kotongi ndaku mpo yo kota na kati okende kovandoli mayonnaise libumwe ya gaya biso tofolaka mbula libanda Sylvain Mutombo témoin président lobi na nga gardien du temple omoni makambo bato na nome na cabinet ngai ya bato te nalobaki na kabundu badirecteur nakata
nalobaki na Kabundu badirecteur atikela ngai eza na bato mosusu batindelanga bachemise eza na bato mosusu basembelanga basapatu balaka na poto bamosusu basembelanga babillet bamaster na ngai bakozala badirecteur mais baconseiller spéciaux kende kosala yango na parti boyebisanga président ya parlement debout moko oyo aza conseiller spéciaux bango tu batanga te nazo confirmer makambo de bureau ya Kabundu awa asalaka 30 minutes akoma na bureau ya bafaire kuna yango nde nazoloba na bino président leka alobi eloko wana amonaki ke nayebisaki ye soki baparlementaire bazwi misala te yebake yo pozwa fatide eza pasi président lobi nanga kende toyebisa baparlementaire debout nakoyeba ndenge na kosala ka na bango mais le problème eza na kocreye même misala misu bobetela Fatima boko bato ebele bakomi musika na bino bakoya koyebisa bino boyomoni ete mikolo azotambola na keti ya pembe eza keti ya master na ngai ye wana telemion maître azomemanga mpo ya otika bakoya kokosa yo kalie mbongo ya Katumbi ngai naliaki mbongo ya Katumbi te ngai bafutela nga ndako epa bakombata neti bino balaka na poto chemise nalataka bango nde batindaka bino tu boyebi baya kokosa bino te makambo ya koloba musika kotika mabe koma mabe biloko oyo FCC asali oyo tokolobeza nani bozonga bato baprésident na bino ya baparlement debout bazokendaka kuna sa Vivier doyen nanu nazoloba po ye me bareunion na bango ayaka na ete bazokende kuna olie baloba no tozomona clair te so batie bango $20 bakomi kosansire makambo koyebisa bino bazomona bino neti bazoba na bango parti ezotambola mabe biso na yo nde tokosauve parti oyo le 19 na minute oyo ndenge oza wana le 19 na 11 bino tu boyebi ngana na bangaka na ngati le 19 na 11 tomonani na échanger tozobanda marche ya marche de soutien tobanda kocreye tension po président azwa oyo babengi pouvoir ya komettre Kabila hors d'état de lieu soki eza bobeti maboko babengaka yango nini na politiki UDPS viva légitimité Fati ndenge azana akomi na nzala ya kolia Kabila sikoyo azozelaka bino bopesa ye coup de pouce soki bopesi ye coup de pouce akokanga Kabila makambo esalami oyo mpona tikela doyen prochainement nayebisaki yango mpe Fati omoni makambo ya beshaki badepute toesue mpo boyela biso bato moto ye bato il faut baorganize oyo babengaka baprimaire doyen alobaki yango na ndenge kimukolo omoni songa naza kandida na Moamba yo za kandida toweli nanu nga na yo na kati ya parti koyebake ye ndenge azana atikala nanu yakeni bayela biso kaka liste conséquence ya makambo oyo nyonso personnellement
tina ya coalition eza susu te. Nalobi boye UDPS viva viva nayoka viva bata pouvoir UDPS viva viva tina ya coalition eza lisusu te. Quand on veut faire les omelettes, on casse les œufs. Tala Batuana Bayebi Lele Baena Jantilingo Bila Continuita Kimbuta Pe Batafayulu Balakisi Ke Bazalaka Oba Bengaka Bakabiliste mais invisible. Les 19 combattants Simba Mbongo oyo UDPS viva viva bomoni mbongo to bandika 1000 francs ekosalisa marche wana namona makambo ya marche epe nakobando yawa chaque jour mbongo oyo lelo bazotanga ngo ebimi 4000 bono te ti ekosomba babanderole ya koloba nous soutenons pas de boulet dictateur bakarte mpe kozala Qu'ils dit ce peuple UDPS viva Qu'ils dit ce peuple atika kasor na eba politicien basalela ye Tshisekedi Mutalobango Thomas Sankara Tshisekedi Paya Lebi prenez-vous en charge Bozomona ba matinée politique eza lisusu te batu basi ba changer régime Or que la matinée politique est salama pour bapesa o balobi éducation patriotique balakisa o ba droit et devoir citoyen batu baza suna tante bakoma kokendeka na cité de Loya nakutana na Kabundu na cité de Loya acha mutu nasi na minute boyeba makambo président zokanisa biloko bayelisa bino UDPS viva po ifo natondisa bino na makambo deja président l'intérim oyo aza na statut ya UDPS abimisa acontredire nga bolakisa nga place na statut ya UDPS baloba président l'intérim oyo tozoloba na bino boyeba yango ke makambo ebele ezosalama na ndenge ya mabe soki balobi totika mpo toza na pouvoir nzete ekotengama okotikala awa oyebi ke biso mutu tobunda na Fati oyebi ke Fati wana vraimen vie na nga vraiment ya fraisias la révolution a souvent mangé ses fils. Il faut se mobiliser. Il faut se mobiliser. Biloko nazoloba nazomona eza mawa mingi. Message nanga na yaki nango kopesa bino lelo UDPS viva. Toyeba tanga ngo eza combien pona lelo? 7000 fois bimi pona lelo. UDPS viva. Viva. Kimya kumwanza information. Bomona wapi député akende ko voter na témoin
L'élection est salami awa et ça y a corruption. À part ça, FCC et puis ba député Missou Babik na caméra. Les ont voté. Et j'étais la seule komagi Zanti Li. Biloko basali angwana. Mariage wana. O tosala kiwana. O basale la kibiso. Eza mariage. Eza ne tobala ki mwasandoki. Il faut. Pour les gens c'est l'information que okozala noka na mawa. Ok, Fatiazo Linga. Asayoki makambo nga nazosala. Ce qui allait m'abattre, sa fils arrête. Yalo baba, arrête. Le 19, Parlement de Bois qui est RFI. Banda déjà qu'on pense le 19 écoutana na 11h. Ngana kozala wana déjà 10h30 na bagan. Pour démarrer marche. Bazena lucha. Basala ba marche ba 10 personnes. To kufelika ba analyse. Pouvoir les autres kende bino boy. Les autres Natikeli vieux doyen aloba mel ebimi combien? Ebimi pona lelo 9000. Lebi tokoya tokokokisa banderole moko. Tesembango déjà baba ndokobeta ba décoration. Natondi bino botobi. Habite que j'ai mais ils ont Il est personne qui va. Bazolinga baloba na bino beso conscience. C'est-à-dire bayaka kokosa bino te. Manipulation za makasi. Manipulation eza biloko na oloba bato mosusu bakoloba ngo te. Ngana tina il y a les vieux yebi na kati ya réunion présidence na matango tosalaka ya Tshisekedi batiaka bakesi moko wana batiaka bakesi to batiaka bakesi te na tuna mbongo ngo ekenda wapi na réunion nga na banga mutu te nga mutu alomanga kufa bentere na bino bokoriske soki botelemi te totikali kaka na sans état. Le 19 tabanda kosala baaction oyo kozakisa ke bakombata UDPS basakana na bango te bato bakomi bakamarade bavuberwa bamataka na bango bacheval